Kobungisa moto na motema, kobungisa moto na motema na yo, ekotikala se nini o, ezotikala se nini o, ngakarabala sosere. Ata nasali batapage lolendo, suka na nga nakokuta mabili, bato ya libanda bakosepela na liwa. Méchante, je te dis. Papa kutu n'en parlons pas. Tout le monde basalelanga eloko oyo mpona azanga ba 50 francs ba méga ba crédit ya ba argent de poche na nga yango mama na biso azwa mbongo asalanga établissement oyo. Alors il y aura un temps, Patrick, olinganga bolingo solo nayebi, mais laisse-moi le temps. Jour omona ke tokomi na pene pene osala ba mariage na biso, non mais mo bel et bien obenganga tout mozwaka nga ozwa inquiétude ya nini yango. En fait, toi, tu ozozela ti tokóma na procédure ya Mais c'est mariage. ça. Akola sanga mpa na Olinga bino. te, hein, Patrick. Omona nga ere nyonso olingaka neti boye kuta nga na mpe mobali te, nga moko je suis à l'aise, sois à En fait, l'aise. en fait, problème eza ke problème eza ya kokutana mobali te. Problème eza ke naza na posa na donc nayeba yo. Donc naye, non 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 non, fina yeba famille no du moins. Donc et soki Nzambe lelo apesi nga makoki, famille oyo nayo kobala, efi nayeba bango, nayeba bango souvent, nayebaki mama azalaka ndenge nini, papa asolaka ndenge nini, parce que oyebisi yango oza fille unique. Je suis la fille unique chez ma maman, chez mon papa, je suis la fille unique. Ntango na oyebaka ke ozwi mbongo, tokomi après près ata quelques jours, omoni mama na papa, omona bango. Donc neyeba ngai na droit yeba mama ya bino te. Te. Sikoyo te, Patrick. Na droit yeba papa ya bino te. Papa bukilanga eloko nanga oyo abuka ngo te. Donc Abikela. na droit ya kokota na lopango na bino te. Te, pour le moment non. Donc nde natikaka liboso ya porte, ngai aleki nanga, c'est comme ça, liboso ya Kokuta lopango. te, non, kokuta non, je t'aime. Bon, c'est pas grave, nga na okende nanga répétition, donc nangi napusa mbongo ya transport. Ngai nasabongami, nasabongami ye, nazala na ngai bien na joya. Somo. Yo olingaka bongo te. Eh, nazoya yela eyindaka mabe, ebebaka mabe, ozila ibuta assurance na esukaka mabe o. Eh, mama. Eh, nazoya. Omolia nini? Fo te mosusu po te kolobi etolati mosusu ebebisa ngo eza ya kobima ebimelaka. Ah, ngai nalingaka ya moindo boye mpo na na kati na patapata moyebeba na yango eza te. Ngai nakei te. Ai, yo olingi oyeba banzela na ngai, moto na moto na ndenge na ye akabeta na ndenge na ye. Omokia bango. Milolo na ndenge na ye maisa. Kowumela na yo te mpo okuta ndako no polele. Na nini? Nazobima ebini, naobima boye, nakoya sikoyo te. Yo ntina ngai nazonga. Nga bamabe te, eza mpona intérêt na mo, Marie Jeanne. Intérêt na ngai S'il nini? te plaît, tolali nono lobi butu mobimba et puis lelo eza journée mosusu, ozonga susu to doubler lisusu journée. Yo Zonga quand même. Ya ngai nazoyeba te. Engambe yo oza seli na ngai, ngai ndenge nazwi yo lelo moye natika yo. Ezali te. Ezala te propos ya nini? Te, bongo tolai lobi, esili wana. Ngai nazala na ndako na ngai, likambo eza wana te. Nazo olomia mpe mona te, mona nazomela mabele na ngai nde. Tuta okomolia bambala, okozonga ndako mpo olambi na yo, olie na yo. Marie Jeanne, s'il te plaît, bita tovanda, tovanda boye en public. Bongo public yo nini? Obomba ngai, ngai mwasi na yo te. Eh, ngai nalingaka bongo te. Oza mwasi Non, na nga, mais lingi ngai naza. tani bato baotalatala biso, bato baotalatala biso. Bongo yo tosala bolingo na ngai mpo na bato, yo kobanga bango. To bato mosusu bakasaki na vai na mama ya biso to mama alomba aleki wana na ezala biso. nde na mapeka ntango ngai na yo tolaki kuna, bango bazalaki Ih, Wa moto fo olemba mpe mitalaka mama nasalaki na butu nini, olembaka te. Dize tiela ngai musique wapi? Moto yango oyo aboya vude atiela ngai musique. Bongo aleli elongo na vice président Gusiba Pomeni Sabati, garçon complet bakomona ngo. Neftali Sende Sende ya François Negazo. Yengiema Agaida Armée Rouge Naleli ah. Ngai nalingaka nalingama botela ngai musique. Okende obe oke te. Batia nano mwa musique nabina na moto na ngai, ngai naloba yo. Nga mpe nalova nanga mpe yo, mais quand même faut zonga quand même, tolalaki na yo déjà na ntongo. Mokolo ya Tolali no fête. butu mobimba. Fête oyo te, mosi azalaka na mobali na ye mpe ngai natika yo. Mabele ya kolela yo. Nakanisi dada wesone ndenge nayembaka yo kala o motema dada westone yakamboyo arme rouge bakomi nde kolela yo anshilone mapeka solo dolare yakomi olela yo weni buton discipline rakamba yakomi olela kolonele jagere yaya. Les patrons de la ville, Bas Matondo. Yes, I. Meshaka Fingida. Beni Mobando, Motema Arnaud Kipaka. Pepo yi papa na grande o motema pasi yaya motema pasi ya maestro jansi bapembe papa na bebe sagesse yako. Oh, wana mama ti Patrick Okozwa nde akeye bien kolia komela nyonso baosala pulema yo nguluma yo bateka kota omona na kati. Otolandaka ngai bongo na sala bomoi na ngai na seli na ngai mon amour oyo mon Ona omona eza nini? Eza non? Nini? Ona omona ya nini? Malembe. Mama na nga, Yo, yo. petite amie na nga, Oh. obina. Petite amie nini? Yo, malembe. Mobali na nga. Eh, mwana oyo moyibi nyama te ate oteya ngai mopende lokola nsoso. Mobali na yo mokoni. Mama, deso naluki yo, nalali te. Mostoma, mama na nga, nzoka nde mama na nga na Patrick mon amour, chéri na ngai, mama otinga wapi? Yo, nzoka ozalaka moto ya mwana na ngai. Otinga wapi mama na ngai? Ngambe yo oyo bana ngai. Yaka nanu, yo ate mawa milo. Ngai nayebi te jira nanu. Bongo ngai nayebi te oyo moto na yo. Ngai na mwana mobali oyo tosali mbula mibale. Nazalaka be na ye soki amoni ngai nabimi moto na ngai ye wana. Mbula mibale ngai na ye. 2 ans. Eh. Oh, Patrick 2 ans na mama ya biso. Ngai na ya Patrick. Ya bana nanu. Patrick. Yo oyebani na mwana na ngai. C'est pas ma faute. Désolé. C'est pas ma Boni faute. boni ata manano boye. Mobala mele yo ko otutana na ye. Maman, s'il vous plaît. Zana nanu mosika kuna lomba. Boni. Bala mele yo ngokene na yango wapi? Pardon, s'il te plaît. Za boye za wana. Yo yo longo wana. Ngosa nini? S'il te plaît. Tata na ngai bolo na ngai. Yalinga azwa bolo na ngai. Mama na kokoma te, na na kokoma te, mama mama na ngai. Ndeko mwasi. Yo si alinga Ndeko boye. mwasi, ndeko mwasi. Amoni ngai nazali libre. Mobali na ngai akufa. Atika ngai mbongo na ngai ya balocataire naliaka na ye na moto na ngai oyo peti na ngai oyo mpo ye nde moto azo ozongisaka ngai mwa makasi na nzoto. Sika nayo baza yokanga ngai satima na ngai. Yokanga ngai satima na ngai. Ih, na ntina moko mpe te. Maman, mon frère, pardon na na koti pena makambo na bino te. Juste oyo nayoki. Donc mobali na yo. Eh, mobali na ngai ye wana petit poussière na ngai. Petit Le souci de mer, Mobali ngai na pe. Mobali ye na nkombo, ngai. le Mais souci de maman, mer. maman ya yo. Mama na nga mobali na ngai. Aussi omema déjà mosi oprésenta maman mobali na yo ayebi. Te, bongo ngai nayebi ye. Na bima fiancé te. Yo olakisa ngai ye. Mon cher, je manque les mots. Parce que Naloba te mpo na nini? c'est pas ma faute. Marie-Jeanne, si, Nabima na Milor. Mais nayebi te kazalaka mwana na yo parce que à chaque fois na insistaka amema nga mpa na bango aboyaka bake papa na bango aza très colérique mais mama abiki ayebisi nga papa aza ayebisi nga papa aza en vie ayebiki papa aza azalaka na kanda makasi tata na ye akufa kala oyo tozala na mbula sambo okosalaka bongo te patrik no mama te nakoyeba ndenge nini kazalaki mama na yo masi amoni tata okosaka bana basi ya mikolo oyo baza nifi kokosaka mpe mibali Kokosaka mibali. ozoloba alongwa ozoloba mama Mama aza na oyoka tolo. soni ngai naza moto na yo Yoka osoni te. yokanisi ngai nakoboya ye mpo na yo na ntina makota Ya jero mwasi. yo nde okotika moto na ngai yo okei ngai na ye mama Mama, mama pardon. mama naolinga te mpoza mama obotinga oyebi yo abeta ngai mama mobali na ngai kona Mama, tikela ye. boloboma ngai mama tikela bango mobali mama tikela bango Mama. Nini? boya na yo mobali tikela ye mobali yo olobi nini nabi otikela ye nde ngai mobali natika ye patrik engambe bojo omona yo abemola ye kasi aza engambe mama kola te mama tikosala boye mosenga ngai mabe naza mokolo nalingaka moto oyo mosenga mabe mama Alongwa wana. Oyedenga Obi? Mona mabe. oyedenga Marie-Jeanne Takei na yo Marie-Jeanne s'il te plaît yo olingi oboya ngai mpona mosi ya mwana moke na nini eza na Yaya, faute eza ya yo mwana na yo aza mwana nayebi te nayebi te ozala bongo yaya yo akata likambo olingi nini ya mwasi fete eza yo ya mwasi yo olingi nini tindisana mama na nga vraiment wana motu olela na bolingo oyo eza lovelasi te tika ye tika ye nanu Milo, s'il te plaît. tika nanu yo olingi nini na bandaki koinsiste lakisaka Tata na ngai. ke nanga mpa na bino namona mpa na bino aboya biso mibale ozali koboya na ya mpa na bino pourquoi pourquoi ozoboya na ya mpa na bino marie jeanne awumeli na ye mbongo napesa ko nazwaka yango nde mpa na ye aza mwasi na ngai towumeli deux ans mbongo ekoko na bino mama ya papa boti yo mama bamona Mama noke Jules. totaka nde pa patrik apesi patrik Mbongo ya- patrik apesi yo mongo papa na ngai opesa patrik yango mpe ajongisaka epai na yo te mabe nini Musa omoni ndoki Ai, musa ndoki mbongo ngai napisi ye ye ajongisa epai na yo mabe nini eza wana musa mabe yaya mama aza elengi nde aza yaya boye na kati ya kampo Société Al-Qaïda, Armée Rouge, babungisi moninga na bango akoti malita na kombo Dada Weston tout N'hésitez pas à liker la vidéo. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne JNZ Nyon TV, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rien rater. Bandeko na ngai ya Congo central balobi JNG de yo okorate bafilme ya kitoko oyo mama Mbalosombo aza koyebisa bino soki osali teti tala nakotufula yo. Excuse epanza misho yo pede ronga rokeno Quand on chante ma ama boye ezala pasi ma ansi ta biso nde onta na JNG TV boye elenge wa soki okoti te etali yo soda kumba ayebi olga mbambe ayebi nani asala chaîne oyo yo soki okoti te matadi ye okoya kozwa kikambalale ko supu na monoko mwangani JNZ News TV na kati ya Matadi. Soki osali te te etali yo. Ange, tala elongi efetaka na mwana oyo, boteli ye wapi vraiment? Wana kuna nde bokozwa meme bavoi ya baprésident na kati ya JNZ News TV. Écoutez, je sais la proximité de la nation. Yaya, clique kaka kozwa bilengi ezala nanu te. JNZ News TV na kati ya Matadi ekangi oyo.